Mais ase retrouva na Luanda. Mokolo mwa liloba, pesa bato nkombo na yo. Eya Belinda yeyo, Gino Belinda yeyo, premier chanteur ya makambo wana, Jet Set de Ferre Gola yeyo, Gino Belinda. Kasi si Luanda bacomprendre ke toye ebele, amoni ke paga ekoti na Luanda. Bon, eza bien, moto ya succès bayebaki na mamba boye, lelo nde eyebani. Biso sala no tokipaka bato te. Donc tolongoli mpena bacavale eyaki, totie badidas na nzoto mpo to honore Ferre Gola. Mais nakopesa kaka message moko na bafane na ngai, nakolongola linete mpo na respect ya bafane. Eloko eleki lelo epesi biso mayele mpo to evite lisusu eloko moko boye ya boye eya. Gloire à Dieu, na niveau Panama déjà tomoni Adidas Arena déjà tombé et plein au Sarana te. Donc awa ezalaki nango kaka to garder pe ba Gaulois, donc na ndenge fête to garder ba Gaulois oyo ya Angola et to c'est ça. Natiki tout mpo na ye. Mais bayebisi ngai ke diamant epesami na lokapo wana mpo na papa Hervé. Na ndenge mokie te, mpo na papa na biso badiama kaka badiama kwani te. Kamola e kamola kamola yoyo kamola bazokoka te kamola kamola yoyo kamola kamola e kamola. Gémido est le number one. Gémido, c'est la différence qui monte les têtes. Gémido est le number one. Gémido, c'est la différence qui monte les têtes. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie. Les réseaux les plus fiables. Notre ami intime. La vie change avec Gémido. Gémido est là pour nous communiquer. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Gémido. Oh, l'initiateur c'était Yondinga. Akanga Masolo. Gémido. La chaîne par excellence. Gémido. Venham ver o filme, venham ver os séries, que venham ver émission. Hey, monde entier, Gemidor TV, Bodoré yango. Gemidor TV balobi elongoli biso na ba pasi to bandaki kolela. Tozangaki place ya kotala ba image ya malamu, place ya kotala ba théâtre ya malamu, ba film ya malamu, ba événement ya boye. Gemidor TV, moi je dors. Aujourd'hui, c'est la fête avec Mulumba wetu, hein, Mulumba wetu. Bo comprendre lelo eza fête. Lelo vraiment eza mokolo ya fête. Donc tozolanda ka omoni caméra oyo tozola bino image ya Mulumba, tozolanda ngo na la police sikoyo. Concert ebetami lisusu te na kati ya Luanda, nde balobaka tricage sur tricage. Hein, tozolanda caméra, bakangi caméra, bakangi ba instrument na biso awa ya concert. Donc tozolanda caméra, nde tozwi caméra po tokoki kobomba vérité te. Actualité oyo ezoleka na mboka oyo tout à fait. Donc toyebi te, toa na Angola, tomonaki yango elekaki awa na bato ya théâtre, na matanga ya Gianni Faya, tomonaki ya fe na biso Gianni, tomonaki ba comédien mosusu basalaki matanga na ngambo na bango na Palanka. Kote oyo pe na ndenge ya Kimbangu basalaki matanga. Mais tomonaki ke bato mosusu bakotisaki tricage, bayaki balongoli na lona awa place oyo tozalaki na matanga. Lelo tomoni yango esu na ba musiciens. Lelo Ferre Gola, hein, Papa Hervé, moyembi mokonzi ya mboka, aobeta fête ya monene, le padre. Fête ya monene eza nango kuna na France. Mais biso wana na Angola, mpona nini ba guerre? Ba musiciens balingani te. Nga kasaki biso kaka ba artistes comédien nde tolinganaka te. Nzoka toyo comprendre que na ba musiciens balinganaka te. Or que guerre ya musique bakendaka nango na musique. Tomonaki fe na biso de la forêt, tomonaki Papa Chéri, leader ya Mofoudin, aobeta koto oyo na Fikine de la forêt, aobeta koto oyo lobi nango na tongo epesa gaz ya danger. Mais pourquoi pas? Fallait pe batika ndule ya lelo. Janeli Mbemba abeta, kuna mpe Petit Fally abeta, toyeba baforce. Mais emonani déjà défaite eza wapi. Lokola fête eza ya ngambu ya papa Hervé Gola, c'est que tokocontinue fête. Biso tovandi awa, comme d'habitude, baartiste, musicien oyo lelo oyo bande koyembela biso banzembo ya kitoko, tovandi na bango awa mpona kokabwana na bango esengo, parce que bana Poto, bana ya Congo, bana ya partout banda kozela mpe événement oyo. Bakosa bino te ke bato banda kokanisa on dirait kaka ke baozela événement ya Ferre Gola. Banda ozela mpe na Angola, bana na bango baka na Angola, baoraisonne nini. Nabosani te, toza na maître oyo asali 9 ans, asali 9 ans na kati ya G7, aza wana, tokozwa ye mpe tokosola. Me mopanzi na ngai naza na DJ Konde, molakisi tata na bango. Ye aza masa oyo tobandi na ye masolo awa na mboka, mais azalaki toujours na idéologie ya Ferre Gola, baigor 2 minutes, bamakambo ebele. Boni, DJ Konde? Wa merci, afande MK Madoda, toujours ndenge biso bagolois toloba. Na baadidas. Toza ebele, kasi si Lwanda bacomprendre ke toye ebele. Amoni ke paga ekoti na Lwanda. Bon, eza bien, moto ya succès bayebaki na mamba boye. Lelo nde eyebani. Biso sala no tokipaka bato te. Biso bana papa Herve tokipaka bato te, mais bango awa bakipaka biso. Bacomprendre ke biso tokipa bango te, basala makambo na bango, tokipa bango te. Mais 2 jours Adidas Arena, degré Adidas elatami, nayebi biso mawa. Mawa balali. Message nini po concert na minute oyo ezobeta ese olanda yango? Plein popeve, makambo osala biso, nayebisi yo, bango balingaka bongo ti. Balingaka bongo te. Bongo ti, balingaka bongo. Makambo malamu. Te, me baoninga a tosaka na bongo ti bongo. Lelo toza le 20, début ya événement. Toyebi ke elobi esu le 21, mais tomoni mbila ekoti na kati awa, bazwi bainstrument tout, bake nango. Est ce que lobi makambo eza? Eza, tobanga motu te. Eza kaka basali lelo katoke esola na bango ti problème ni bokangi. Eza ebetami na Paris, eza Adidas Arena, mais ntango bawangila mpe babetaka, est ce que ezaka boye? Non, jamais. Mais sikoyo comment affaire eza boye? Eza to, mais lobi ebeta nango, ça va. Lobi tosoigne, tocomprendre kaka bango ke lelo yateke eza le 20, premier jeu. Bon. Toyoki mpe délégation ya Kafufu, ya Lukapa, ya partout eza, mais na liste ya bato ya Lukapa yo mpe obimi, tandis que toyebi ke yo ozalaki na Lukapa te, ozalaki na Congo. Okoloba nini? Kombono etikaka na Lukapa loko ovandaka na Lukapa? Te, ngai naza papa bavoyage. Ngai andiraki Lukapa, babenganga andiraki Lukapa, mais nakomaki sur le terrain, boss apesi ngai polo, abiki nake Lukapa. Nauti Braza, Braza Gabon, chez Ben Willi le Gabonais, Serge Bwana Solution. Balobi ke nauti Gabon, Braza na ye nakomi. Oh, bato kasi na nde esime na okende Afrique du Sud. Après match. Après match, so nabeti match le 29. Bon, ngai naloba trop te. Papa Herve afetele biso le 20 na le 21. Ngai tokofete le 29 mpo tochauffe nzoto ndenge papa Herve auti koyemba biso. Sikoyo fo tochauffe, po biso toza bana Gola, tolalaka te. Encadre biso mpona makambo. Bango balingaka bongo. Mwana ya Bumbu ya solo, Mulumba zwa ye, mwana ya Bumbu ya solo, Gaulois, yaka, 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 yoza Gaulois, yaka, yaka, oza. Merci beaucoup. Toza mpe mopanzi awa na kulutu. Kulutu, pardon, yaka mpe na boye, yaka boye mpona kofacilite jeu. Ye aza mokolo, aza mpena parmi bato oyo. Bayebi masolo ya koyemba. Ye moko akoloba ayebi mpena masolo ya koyemba, ana basekele, mais ase retrouva na Luanda. Mokolo mwa liloba, pesa bato nkombo na yo. Eya Belinda yeyo, Gino Belinda yeyo, premier chanteur ya makambo wana, Jet Set de Ferre Gola yeyo, Gino Belinda. Soki bozotala internet, bokomona oh, Satani Gola aokomi na yo kokende mboka ya mosika. Gino Belinda leli, Gino Belinda yeyo ya liboso. Nzambe wapi bolingo, tosuka wana. Soki toye remix ya Vita Ema, olingi na bangwana ndenge luka toca kuna, telema likolo ya ngomba Rwenzori, nga na belela mboka mobimba bayokanga, parce que chérie, tu m'as ravi mon cœur dans ton amour, vaut mieux que les vins, allez ololi trésor muku. Wana eza bilembo oyo totikaka na ntango tozalaka. Mais botika kosala mwana ma Marie boye. Toza wa tobundaka mpo na ye, mais oyo elekeli biso lelo, toza na double Adidas Arena, mais lelo samedi déjà bobandi biso mpo na humoriste moko boye, mais bomemi biso makambo moko boye. Mais Nzambe akozala na bino. Papa Herve toujours likolo ya koloba ebele eza te. Belinda chante yeyo, mwana ya papa Herve ya liboso, chanteur ya liboso. Soki bakolekisa yango, soki koleka mwana ya papa Herve ya liboso, chanteur ya liboso, se yeyo Gino Belinda, cette fois chanteur. Ngai yeyo naza, tozobunda kaka mpo na lisolo ya papa Herve. Bosala bien. Fabrice Fada chinois na Abed Ashud Angola, Gigote Ndombe parent français, Dodo Mayolo le chancelier, na suki wana. Merci beaucoup papa Deo Nzinga. Tala batalent oyo evandi na kati ya mboka oyo, faut koluka kobimisa yango lisusu. Nabosani te, tokende mopanzi, ingénieur na ngai Mulumba, maître yeyo, maître Jito, maître ya propre neti kaka musicien, mais ye abeti mpena 9 ans na kati ya groupe Jet Set. Mwa liloba papa, apesa bakombo na yo, kombo na yo, bato na Congo bayebi yo, bayoba. Ouais, merci, merci ndeko na ngai na ndenge oyo kosoutenir Jésus de Nuance, Nzamba bayembi nika bolonika oyo tobengaka le padre. Balobi mon respect na président na biso, nayebisi yo oyo maître J3 oyo apesa ote kuna na ndako chele wi mama na bane nakoka filme pas encadré, tokoma kobwaka par rapport tovandi na grand chanteur Jésus de Nuance. Mingi oloba eza te, bitumba eleki makasi. Adidas toujours. Makambo nini eleki? Nalobi bitumba eleki makasi, nayebi ke na miti oyo Adidas ebukani parce que tolanda yango en direct. Babi chanteur atikala na Congo, biso moko toyebi, bango mpe bayebi na bango. Balider wana oyo baolata babiloko oyo lokola babiloko moko toliaka te, ebimisaka, babenga yango banini, babenga yango oyo banzoto, babenga yango soki so banini, bawangila, so bawangila, so bawangila. Totia chanteur moko Jésus de Nuance, babi événement lelo. En tout cas bitumba eleki makasi, mais chet azaka Jésus mwana Nzambe, atomeki na baangle moko boye, bitumba guérison ekozala kaka. Tozobeta double Adidas lelo samedi le 20, eza na événement ya Adidas, mais tocomprendre te, bitumba eleki makasi na bapeti moko boye, banotre ela moko boye ya mike mingimingi, oloba eza te, bazwa déjà fimbu. Na salue kaka toujours bamasa na ngai, ve nanga Mati de Gaulle à partir ya Adidas, masa na ngai Rise Gola Mao Cheche, na santi da mopepe, mopepe eleki makasi. Mao via nde oloba na biso, omoni digital alobaka, abi ayebisaka Rize, abi Rize makambo ezali. Rize oyo naoloba en direct, oyo Gigola alobelaka yo, molimo nevanda na kimia, abana oyo Rize makambo eza, esanti makambo eza kosala esu baje te. Jésus de Nuance aza papa na biso. Nga maître J3 yeyo, toujours tobundela kaka Adidas, nde omoni bitumba ti awa na Luanda tozobeta. Totala boye, banotre la bakoti, bakati biso ndula 20, mais dimanche alobi le 21. Événement ezala mpona leader Janeli oyo azo défendre voix ya Jésus de nuance. Merci beaucoup, merci beaucoup. Malgré po ezo ayeba danse oyo, ayeba danse oyo oyo napesa ezoya danse oyo kodo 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 oyo dasanga kodo kodo kamula kamula kamula. Papa, yaka, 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 papa, yaka boye, yaka boye, yaka boye, yaka boye. Kende na biso kaka na eloko yango, tambola, tambola, yaka, betango, betango, ale toke. Keto kamola e kamola. Kamola. Kamola yoyo kamola. Kamola. Bazokoka te kamola. Kamola. Kamola yoyo kamola. Kamola. Kamola e kamola. Kamola. Papa Nixon eyimbi yo aboda itokaka nyembo kamola e kamola. Merci beaucoup, merci. Ok, DJ Konde, beta yango. DJ Konde kotika ngai te mwana mama. Okosala boye te mwana mama. O Janeli oyo kamola e kamola. Kamola. Yambemba nanga kamola. Kamola. Bere dangola e kamola yoyo kamola. Kamola. Boda itokiaka nyembo kamola yoyo kamola. Kamola. Alfred poto na poto. Ai. Kamola yoyo kamola. Kamola. Tika ye. Tika ye. Tika ye yaya. Aya, aya. Tika ye situra. Kanga ye. Bende ye yaya. Eh, ekoyebana. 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 Oh, kamola ye. Merci, merci beaucoup. Toke, toke, toke. Yaka, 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 yaka. Yaka. DJ Konde kosala boye te mwana mama. Oh, pakasuri ya bete biloko yoyo mwana yaya. Ah, Janeli Mbemba yo kamola e kamola. Kamola yoyo kamola. Kamola shusha lumière. Chubango, chubango, Kamola mama kamola. Shusha lumière. DJ Konde tala biloko. Kamola yoyo kamola. Merci, merci DJ Christian Matula Konde. Yokoshi. Merci. Makambo Papa, vitesse. nasepeli na eloko obeti. Mais kamola oyo, pourquoi pas opesaki yango ebetama na arena? Bon, eza biloko ya palais na miso oyo naoloba boye, baoyo baza na internet na miso baolanda avec masa na nga Mbidika Blaise créateur. Makambo esi ekomi nde na suka. Kamola ese bina rezo bina yango etake Satan de ministre ya défense ya baanimateur tout ya Ngola. Donc nao répondre kaka na ndenge ya bagaulois. Satan de oyo de la part de Ferre Gola. Merci. Thierry Gola Edo Muzamba Nikesi bayaka na Paris. Papa Nexon yimbi kanga bango eh kamola yoyo kamola. Kamola. Janeli Mbemba papa. Aïe, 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 Satade ya bwakaka bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Toujours boyeba kaka idéologie tokende yango kaka na ndenge ya bagaulois. Nabosani te. Eh, ankoro, ankoro oyo aza ndeko na ngai, nazwa ye mpena moto asuka mpo ye oyo aza mpena parmi libota oyo ngai nayebi bien na kati ya mboka. Mais merci beaucoup lokola yo moko opusani papa, pesa bato su kombo na yo bien. Ouais, je salue tout le monde. C'est bel et bien moi. Donc, moi, je moi bilingue quoi. Alors, moi, trois langues, lingala, français, Beta nyonso, portugais, kenda kendaka nango. Donc, on ndeko na bino, Yannick Ankoro Inkura, autrement dit, Neymar d'Angola. Père aba grâce na bébé moi kitoko bostrela. Donc, ye yo pena quoi. Donc, mobala leitsa luketu mama na bango moi sazanga mbanda. Donc, yango wana tozalaki awa na événement makambo ya Jésus de Nuance, Ferre Gola. Fallait to agrémenter Luanda na ndenge makambo ezaleli. Ya motivation ezalaki mpena makasi, bagaulois babeti ba Adidas Arena. Tomoni mpe na biso ejoka fe asombaki complet na ye mpena ya Adidas Arena, mais ntango amoni bambila bakoti ake alongoli yango, abwaki yango na ndako. Tala kaka toza tout toza mpena na ba Adidas na nzoto. Donc Adidas yango oyo, donc tolongoli mpena bacavale eyaki, totie ba Adidas na nzoto mpo to honorer Ferre Gola. Mais nakopesaka message moko na bafan na ngai, nakolongola lunette mpo na respect ya bafan. Eloko eleki lelo epesi biso mayele mpo to éviter lisusu eloko moko boye ya boye eya. Bafan oyo balingaka biso, bafan oyo balingaka Janeli Mbemba, bafan oyo balingaka Ankoro ndenge ayembaka. Donc ndeti mikolo naza ntango bato basepelaka nde ntango nalelaka bolingo. Oh non non, oh non non, DJ ya Konde. Paipai kutelelaka soki bakati parti ya nzoto na ye. Bongo nga moto Leticia Luketu mama na Strela, tango okomi koleka na veni ozoyeba te. Melanga mbongo na bindo bolingo te nakoboya, oza cher plus cher na la vie na ngai. Soki nakanisi ba jabo mwana tozalaka kobendana na matoyi, dukuduku bebe na kati po oyebi kaka oyo eza media. Donc bambote na Chico Mbembo en direct de Paris, mwana poto Laetitia Luketu mwasi azanga mbanda. Vraiment, vraiment, merci, merci, merci encore. Merci encore. Yaya zela zela na oswa yo. Noko yaka yaka na oswa yo. Yaka ziko pale yaka yaka. Yaka na yokaka yo. Wamona tsango ha? Chango de naissance Njili Kimbanseke na bote mena Kimbanseke. Première fois na mona mwana Kimbanseke aondima ke aza mwana Kimbanseke. Bana Kimbanseke na lela bango fort ba courageux. Première fois na lia boîte euti Angola na Congo nazwa yango pa bana Kimbanseke balakisa biso ndeni babimaka tongo tongo. Papa nalingi natuna ba question te ebele te mais naposaka ayembela ngai. Naoyemba pena parce que po na remercier ve na ngai Yves Makambo, na remercier ba ve na ngai balokola ba Socrate Mayinga, ba ve na ngai lokola ba Willy Kosi, ba ve na ngai ba Willy Makinsaku, donc il y en a beaucoup. Mais mingi pena kolobela te po toza pena Adidas Arena. Tant toye pena na Luanda nde tovandi boye, donc indusi ezaka ya Adidas Arena. Nalelaka mingi pena ve na ngai Claude Onga. Oka circuit salami na kati ya motema, transfert d'amour eziki, amour ezwi batache fraîche, catastrophe d'amour. Nabali Christ, basacha bolingo, motema eza na besa carburant d'amour. Maboko na yo beso na ngai, ah, nalukaka Claude Onga. Moteki cercueil atekaka toujours na esengo, mosombasomba kango na mawa. Onga na ngai receveur azobelela Kimbanseke Njili, nana beleli yo Claude. Ve na ngai naleli Willy Makinsaku ya Nick Vakele. Emunwe Edo Musamba Kiadiki Beni Sherasale nyonso bolingo ebotamata na defo. Esalingo bien babeki na sombaki na kabi. Nesma Puya Lune Ndondo Babele Mika Jongete. Nasali perte maternité ya bolingo Francine Nzongo Rigene Diputu na leli. Ziko Pale yeyo fiti japonais. Ziko Pale, toujours idéologie. Ziko Pale, merci. Oyebi ke oza na ba talent. Mais ba talent na yo esenga pe faut ezala encadré pour ça. Encadré, yango esengaka nde encadrement. To négligeaka bato te, omoni mutu kaka obandi o négliger ye. Mais tala eloko oyebima kati na ye. Makambo ezali. Papa, en tout cas, na permettre kosenga numéro no na TV. Simba. Hein, pesa pe na numéro no na Numéro na nga eza 930. C'est là. Numéro na ye ebandi na plus 244, continue yango. 930 43 25 49. Aza na ba talent, to soutenir ye. Hein? To bobengi ngai na numéro ebima wana na opesa numéro na ye po aza na ba talent. Peut-être bato encadrement nde ezalaki nga naza artiste lokola yo, na sentir eloko eza kati na yo, alors faut topusa yango mpena ekende bien, te simba esala bien. Naza na bino. Merci. Merci. Nakobenga yo. Napesi kaka bana kini mbote, napesi bave na nga tu ya mikili, bave na nga lokola ba Olivier Lunyanga, bave na nga ba Didi Forme, bave na nga Willy Makinsaku, ba Yannick Vakele, ba Roda Mabeka, ba Olivier Lunyanga, hein, boze belé, donc mingi ya koloba ya te, ba Die Kabila, masala nga Die Ngungu. Ah, Die Ngungu. Baze belé aussi la te. Toutefois. Lelo délégation oyemba, oyemba yaka ya pusana bena bo. Kombo nani? Digital artiste digital. Oyo alingaka Ferre Gola mingi, oyo abanda orchestre Jet Set banda ndenge ezalaka ti lelo ndenge ekomi. C'est vrai. Ouais, eza surprise vraiment. Toza na ndenge ya ba Luanda awa, tomonanaka te, mais makambo yango mingi mingi tomonani mpo eza ya papa Hervé. Donc ya za papa bana ebele. Ouais. Mais ça, il a dit que le moto, to confirmer, hein. Ouais. Bolingo akadi meka yo kokangama bandanga nakota na love na yo nakokaka lisusu komibimisa te bambanda bazobeta na terrain nakobanga eloko moko te puiske nga motema ekanga defense adversaire akoleka te kadikadima soki ozalaki bilei nalingaki ozala pe prefere na nga nalia na lokoso en plus eza convenu na français baloba tout accès nuit kasi oyo nga ezalaka na ekovenia te puiske ozali mobali oyo motema elingaka shwa na nga kadikadima Mon bébé yaka ko dévorer ngai koda ba sentiment ya ko faire fonctionner bilengi n'importe quel je suis d'accord nakangami nazozela yo kaka ndenge okotia ngai I fonctionne te sans sera juste ndenge otika yango kokuta ngo ya kokangama fongoleza na maboko na yo kadie kadishinga ya kako oumeli mingi nazokoka na ngai te motema eza ebende te eza mosuni kadikadima en tout cas bana kini bana lwanda wana zela moke na opesa parole vraiment journal lelo so bomoni mpena makambo eleki boye seke mabe ezalaki seke mabe mpena ezalaki parce que komona ndeko na nga na sur te ke ayaki mpo ayemba na podium ayaki mpo asiste makambo ya ve na ye oyo alingaka mingi me tala mongongo aobimisa tala eyembeli papa pesa nao bambote. En tout cas ba beaucoup de remerciements epa ve na ngai Janeli Mbemba wana moto oyo ngai nalandaka mingi awa na Angola soki abengi ngai nayaka makambo na ye. Deuxième remerciement eza mpo na bagaulois nyonso, en tout cas tozala uni. Toyaki mpo na papa Hervé, makambo eleki bien na asir bino moko bozomona oyo artiste na bino digital. En tout cas topesa lokumu epa papa Hervé, Nzambe ayebi oyo alobi. Ok. Merci beaucoup. Nayebi ke tosolola no après toyeba ndenge tosala. Merci beaucoup DJ Konde Malembe mpo makambo ya Gola eza mystique. Papa bozela na obenga benga bino mais na osalue nanu présence ya bana Lukapa. Bana Lukapa babaki lelo na kati ya Luanda faut totika totinda pe délégation na biso. Hein? Batinda délégation na biso ya bango, batindi mwasi ya pembe nayebi ke ntango akokoma wa ekozala mal. Mama yaka nanu, yaka nanu délégation Lukapa, yaka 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 mama ya bagaulois na kati ya Lukapa. Ferre Gola aza na basi ya kitoko, basi ya pembe, basi ya makambo. Hein? Basi oyo bakotaka pena na libulu boye, azwi diama aye nango. Mwasi ya pembe, mama. Pesanga na bisou. Boni. Kimia. Kombo nani mama? Magishiko. Magishiko. Donc nous avons bouti Lukapa. Nauti Lukapa na kati voyage pour la papa Hervé. Donc mingi oloba eza te. Natiki tout mpo na ye. Mais bayebisi ngai ke diamant epesami na Lukapa wana mpo na papa Hervé. Na ndenge mokie te. Mpo na papa na biso ba diamant kaka ba diamant. Kwani te. Aïe, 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 aïe. Ingénieur Mulumba. Yo mpo ozwa tour na yo, nga mpe nazwa na tour na ngai. Babi bana Kabinda mpe baza awa, fo baleka, bana Kabinda mpe baza awa, fo baya awa. Pesa mwa mbote, pesa mwa mbote. Kabinda Luanda yaka, yaka. Napesi mbote na oyo ya nga afande motema. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Moi, yaka, yaka mama. Hein? Yaka, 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 yaka. Babi basi ya kitoko baza bayaki concert, mais concert ebetami te. Mama, oyebi kokaka mwasi kitoko? Oui, nayebi. Oyebi. Pesa bato kombo na yo, ba pesa bayeba. Bon, comme na Divine. Divine. Mais oza gauloise? Oui, gauloise. Ya ndenge oye ndule ebetami esu te, okoloba liloba nini? Mais nalingi kaka oloba ngo na portugais parce que bato ya portugais baza partout dans le monde. Po événement eleki awa, meka na koexplike bango po tolobi deya lingala trop. Lamento muito. Até não tem nada para dizer, mas lamento muito, muito, muito. Mas o que que eu vou pedir só para amanhã, para ter concerto aqui. É só isso. Yeah. Fala uma coisa no povo para vir aqui amanhã. Então estaremos aqui amanhã, todos os Gaulois, Gauloises, estaremos aqui amanhã, amanhã nem falta. Muito obrigado. Hein? La diva, Babi, mwasi azanga mbanda, toujours, toujours. Le grand leader. Merci beaucoup, namoni leader. Oyo alinga kosepelisa biso na mokolo ya lelo, kulutu na ngai Janeli, yeyo toza na ye, kulutu yeyo. Tobetele na mwa maboko, hein? Tobetele pena maboko, kulutu Janeli, kulutu. Hein? Tomoni pena concert na yo, hein? Ndenge olingaki opesa pe valeur pa ya ndeko na yo Ferre Gola, mais mokili esali nyonso, liloba no eza nini? Bon, napesi nao bagaulois nao mbota trop, malgré tozaka combati, mais biso na suka kaka ya kokoya bakomba oyo tobundaka, toresiraka kaka. Donc gloire à Dieu, na niveau ya Panama déjà tomoni Adidas Arena déjà tombé et plein ya kosakana te. Donc awa ezalaki nango kaka to garder pe ba Gaulois, donc na ndenge ya fête to garder ba Gaulois oyo ya Angola, to se savourer kaka na ba répertoire kaka ya Ferre Gola. Mais bon, Dinique na biso awa mbila bakoti baye kokanga partie ba instrument, toyebi te soki tricage wana ezowuta wapi, yango tosala bango nini? Bayini ya Gola balukaka nini yo, bagolwa basala bino nini yo. Donc oyo ezalaki répertoire moko boye oyo topreparaki mpena tozalaka ensemble esika bagolwa, mais tocomprendre te baye kotrike biso partie ya babiloko balongoli yango, mais nyonso kaka totiki kaka na Nzambe. Mais toyebi ke lobi tokobeta kaka, donc journal lobi, journal lobi tokozala, journal lobi tokozala kaka. Donc par la grâce tokobengabenga de façon ka intervention esalamaka, po makambo ya Gola erataka te. Ata na début bamemi biso na ndenge ya bambulema. Mbila moko wana, ondire ye mpe aza Gaulois, mais ayoki mpe na pasi po bato basali tricage oyo, bandeko na biso tolobaka na bango même langue. Bango nde basali tricage oyo, mopanzi mpena neti kaka mystique. Mwa focal moko boye oyo ezalaki surprise, peut-être abimisela yango mpe bato mosusu bayoka. Lelo mpena nalinga omema bato na ba Tonton, le soleil se lève tôt, yaka poseshe balarme na ngai, longola nga na bolingo tantôt plutôt nakota chateau ya muna yo e double ton bimisanga na ghetto ya bachakra oyo ezoswanga moto. Donc babiloko oyo nanga komemela mpena bagaulois lelo mpena bango ozala plaisir, mais babomi kaka. Mare na nga moko aza motu ya este, mama Étoile Yolande. Est ce que okosalele mwa eloko moko ya este te? Mama Étoile Yolande, mama na biso, malgré bitumba ezobundama na kati ya este, me Nzambe aza kobatela yo. O mama, zala kaka makasi, bunda mpona bana. Merci. Mais moi libanga. Bambote pena na Blaise Kaba, le seul producteur. Kaba. Le seul producteur mutu pena azopesa azopesa mpifo, azotala te, donc visa gratuit na minute oyo mopepe pena ya 2024 eza na maboko ya Blaise Kaba. Donc plaisir ya trop kaka na ndenge patrocinaire nga na makambo tout tout tout, tellement ye mpe aza gaulois, asali biso ba œuvre moko boye bien. Mais malgré kaka ya bando préparé déjà ya, mais biso awa bambela bakoti balingi babebisaka bafere ya bagaulois, biso tobundaka te, mais bazoyela biso kaka babrutal, tozoyeba te soki eza nini. Merci beaucoup leader, tozwa oyo lisusu mpo todéveloppe makambo oyo. Mon vieux Blaise Kaba, hein, Blaise Kaba, makambo avant ekoma boye, nga na oyo tosolola, tozala na DJ Konde, tozala na Serge Bwana Solution, tosolola ba makambo oyo, toyebaka ke un jour lelo ekoma boye. Tala bakomba ndenge ekomi, seul contre tous, hein? Toujours combattu mais jamais abattu, bakoabattre biso te parce que toza na force ya Nzambe. Mokolo, pardon, pusana pena, totikaki kaka na minute mokie, hein? Nazwaki yo na balance, mais yo nde moto okopesa biso information après balance. Tomoni kaka ndulemba moko te kote kuna bilenge eza te, kote nde bilenge. Eloko ya liboso, Gaulois apesaka plaisir na motu nyonso to azala ese jamais. Bato wana banani basoi-disant ba W, biso bagaulois nde toza boye. Soki matata eza na kati ya libala, soki bayoka kombo, bayoka nzembo ya Ferre, maloba wana azoloba na nzembo wana ezongisi libala ya ba oyo ebeba. Te, nazoloba te, nazotala mopanzi mpo bato bazongisela nga mpe réponse. Esala mwa genre, esala mwa bien. Oh, nga na drumer robot de la batterie oyo adefendaka ke Ferre Gola na micho na mboka oyo Angola, c'est moi Awilo Tempo. Te, pardon, ndenge natuna question, est ce que soki nabandi koloba vérité eza mabe? Nayebi, merci. Ok, napesi kaka mbote na bato nyonso surtout balingaka G7 Ferre Gola, bato na nga. Naza drumer mo balingaka nga mingi mpo nabetaka biloko ya Ferre Gola kitoko, mpo nalingaka PGC trop. Botala plainte swika wana, botalaka plainte. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, chers abonnés. Bosabonner vraiment massivement na Gemidor TV, chaîne na bino, Papa Deo Nzinga, toujours makambo toza wana. Naza sûr tokomi deya na suka na ingénieur na biso Patrick Mulumbangi na Mao. Papa, pardon, yaka pene olobaka mokie, nakodecevoir yo te mpo esala mabe, obeti mpe baadidas esapesa na mbote. Veut dire ke ngai mpena sénateur animateur ya Lwanda, moto akangi Lwanda yeyo, kila Lwanda yeyo. Biloko Adidas boyoka kuna yango, soki boyoka ngo mpa na ngai biloko ya Blaise Créateur. Ici c'est Paris, ambiance en gogo. Ici ya Rene, ambiance en gogo. Tobina pete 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 yo yo yo. Sikoyo eloko akunza do yango. Tozali na mboka na biso, tozali na mboka na biso. Yo toke ya kolia mongwele, mama ye tolia mongwele, ya kolia mongwele, mama ye tolia mongwele, ya kolia mongwele, mama ye tolia mongwele, ya kolia mongwele, mama ye tolia mongwele. Ouais. Merci beaucoup. Veut dire que ata balobi lobi lobi. Mbote po minute. Général Mercedes ya yo yango oyo. Mon vieux Gédéon Mercedes, mokonzi ba Mercedes tout. Ye mutu asimbaka ngai na kobwaka sumu tout à part ye. Ya esili. Merci, merci beaucoup. Ingénieur Mulumba, tokutana lisusu lobi hein, le 21 balobi arène toujours makambo biso pe awa na Luanda tolemba te, tokozala toujours avec papa Hervé Gola, makambo toujours makambo. Merci, napesi mbote epai ya bato tu baolanda biso. Serge Bwana solution, papa solution, pesa solution. Irbe Kazeza, mon ami ya kati, napesi bambote epai ya bato tu oyo balingaka Ferre Gola mpe oyo balingaka biso. Bosabone kaka ndenge makambo ezokende. Ingénieur Mulumba, tobeta bango mouvement. Chemido ya Deo Nzinga, Chemido ekanga masolo.